Papa, olobi ni mpo na Gemidor Télévision, bas'abonner mpo balandaka yo. Ah, wana naosenga mpena, donc tos'abonner massivement na Gemidor Télévision, tos'abonner mpena mpo TV ya bien, TV ya bien, baquestion ya bien, bagene matériel ya bien nazomona awa. Félicitations Deo Nzinga, chaîne ezalaka boye. Tos'abonner, tos'abonner, tos'abonner na Gemidor TV. Monde entier, Gemidor TV, bodore yango. Gemidor TV, balobi elongoli biso na bapasi. Tobandaki kolela, tozangaki place ya kotala baimage ya malamu, place ya kotala bathéâtre ya malamu, bafilme ya malamu, baévénement ya boye. Gemidor TV, moi je dors, nazodore yango lokola nadoraka mbeto na nga. Gemidor TV, bos'abonner, bosadere, bokozala déçus te. Gemidor TV, nadore. Bato nyonso to bolinga bomona Mireille, bonyokama te, bomona nga na Gemidor TV, Gemidor TV, Gemidor TV, Gemidor TV. Bos'abonner na bino ebele, bomona Mireille ndenge alambaka, Mireille ndenge asokolaka, Mireille ndenge alalaka, Mireille ndenge alamukaka, Mireille ndenge atambolaka, Mireille ndenge aovivre na Ngola, Mireille ndenge aa na nini, nyonso bomona yango kuna. Donc à l'aise. Bom dia, estou a chamar toda a gente que querem ver Mama Etoile, Mama Miraessa, que querem me ver eu, Rihanna, que venham, venham mesmo s'abonar neste canal Gemidor TV. Itana, ozala koki boni yo osala nini? Nena bwa si moi baasistant na biso osala kaka oyi lobaka fort, soposala ndenge obeta te, osala bor oyo bor akanda zanga na banda soki atie eloko mabe te, toza nde koliaka. Omelaka moto te, bonga ata namona yo kuna, namona yo nasalaki, nafundaki nasuki po yo batikelaka olia obango kanoa oyo amamiso malewa ayoede oyo 18 obala mamistoka mais amba fort, mais alamba mabe, mais aboma boka na gu moko eloko. Hey, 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 hey. Di, oyo ya mama yo, yoki? Bonjour ya mama yo. Boy koma cafetière, eloko nga eza kolinga te, bino moza kosali. Napesa bino mikate oyo, boyokaka te. Biso boyebaka te, biso na familiale na biso tuza likila mikate ya mwa bato koki kolia te, bino boza kokotya kwa famille na bino, ya biso te, ya bino. Sikoyo ya biso, bino boza bana banani? Yo oza papa ya biso, mais biso bandeko no te, bandeko no oza na. Surtout yo américain, yo ngai muza zuba ya mobali ndeti bino nde bolingi bamikate boye. Ata papa kurutu na bino Jerome Diamene na Paris ayebi makambo ya mikili ya coutume na biso, tokoki kolia mikate ya mwamba te, koki kokota yango te. Ata poste yo nzinga na susu kuna so ayoki makambo asepela nango te, opesa mikate. Ngai sikoyo nayebisa tantine na bino Yerusha Bola na France, mwasi ya pembe oyo ekimisa ngongi na France. Tantine utayebisanga yo makambo nani eza ya kala obana. Taki ngai tata na ndako oyo, nalobi ngai nazwi te, bino nazweli bino badécision, namoni eza kosimba te. Turo bacatrition nyonso nakamateli bino mpo na lelo. Mama na bino aza nani wa? Soleil, Soleil, nayebisi yo itaki ngai chef de familiari, nalobi na yo makambo ya kodia mikate awa isiri. Koma cafetiere, kende kotika bana oyo badia mikate ya mwamba oyo eza ekila na famille na biso. Famille na bino, famille na biso na bana, yebisanga etali biso. Bana yango, bana eza na makila ye nani? Tobota bana oyo nanga na yo, famille na makambo bayebi yango. Sikoyo nani afokisaka? Itaki ngai responsabilité ya ndako oyo, nayebisi yo na bana na yo makambo ya kodia mikate lisusu eza awo te. Tala, omoi mpona elakisa yo bizali te, nabwaki yango. Bongo ndoko boyi mikate boye. Nga na bimi boye, ritala tika. Na bimi boye na kena, omoni mpe nanga bobi kimba na France na benga. Oza kongangela ngai. Aotine na nga provision. Lobaka oza kongangela ngai. Nakokota Paris nga akei. Ata je nobosa asepela eloko te. Sikoyo ngai naza kokwesa loi de l'homme ya wapi oza kotelemela nga opelisa miso lokola akuli ya pewuiatiana oyebaka yo oza mwana oyo ngai nalingaka. Soki ngai nalingaka yo te, nalingaka yo mpo nini? Biloko wana nalingaka te ya kozongela pani yo, eza bikele batia na famille. Yo kutu nayebaka te soki mama na bino yango olinga kobima taba telema ndefu, olinga kobima taba. Yo be wana eza mafinga mimba mama na papa kotaka te. Naza kokende epai ya bosi de yu nzinga mpo atindeli ngai biloko moko boye na Swisse kuna, nakende kozwa yango. Omoni yebi ngai eza simple familiare yawo. Yebaki ngai nabimi boye, nakei epai ya belga dictateur oyo wana avandi na oyo bonane seni Gemidor TV. Soki nalongwa wana, nakokende lisusu epai ya Gayeri Mwanza, mais nakei sikoyo epai ya papa Dangola. Oyebi mbuta Dangola, camarade na ngai yaka wana, kamalandu na ngai antimia, nake kotala ye. Bino boli bamanga na bino, biso tokomona baminu ngai mama ezalaka te, esalaka na bango efami na nga te. Mama ezalaka. Yo bafami na ye okota kuna ndenge nini? Okota kobanga famille ezalaka nango te, ngai na kolia coutume na bango ya ngai te. Nakutunga ata ndenge nini, oliaka mikata mwamba mpo nalinga. Epekisami mpe te mikate bana boti na komi nango. Biso mpo na fe toliaka mikate, baa toboti okoli boye toliaka mikate, no comprendre te. Ata te mbaki koso ayoki makambo oyo mama ezalama te. Na soni. Ezala te. Meme noko yango Patrik Maputu na Canada, soki oki eloka boye, donc nayebi nati ozala na place na soni, na soni okoka te, pasi. Bon, nazoye nyonso wana coin awa kuna, ta biloko wana boye o Aris ya soso atindaki na Canada, na Londres, natala na bongo. Mama soyo eushibola ndenge opesi mbota. Ebele noko na posa naza te bapele na ye, donc ya tika. Yango bana libanda bokomboli te, ndako na kati chete boye, bobimi bozwi bashile botie na miso lokola nani petit joajo soki yakula joajo. Oui, otali tonge ndenge nini ko fiotika ndwele. Oyebi ngai makambo pesaka kanda, yo nde olingi kokamata kanda wana badiari ngai nazochanteli yo. Yango bana bazobetisanga mituli tonge, nazoyebisa me nini lisusu ndeko na ngai? Ndako chante babongisi te, libanda lisusu c'est la même nani yo mpo oyebi otanga na yo te, miyoka mikaka. Me ndeko na ngai, eloko naza pressé na yeri awa, nayebi na petelo lisolo ya familiare eza koleka na ndako na ngai. Oyebi likambo oyo nga bakoko babuya, jamais bana bakoki kolia mokate ya mwambe ekota na ndako na ngai. Bana balie mikate ya mwambe longwa ikili au koku na bino apekisa mikate ya mwambe za familiale. Yango wana baza kosalela, baza koyoka te, baza kolia mikate ya mwambe. Soki nakomeki kongangela bango, mama na bango soleil etumbukeli ngai. Mais il faut kobengana ye, il faut kocherche ye bien market ye. Tala, oyebi soki oza kobengana mwasi, bengana no na mbula, me nilanga boyi te, nilanga boyi babengana mwasi na luyenge, yango zoboma yo. Mais mwasi ezu bana bazoyoka te, mama azofimbisa bango motu, tala motu azofimbisa bana. Soki oza komeka pa yo tate na bango, salaka boye te, yo tate na bango kozwa trois saison ozuzela nini? Bongi mama na bango basala bongo. Sikoyo ye mama na bango ngo nde komi mpa na ngai te, nazopesa exemplaire. Sikoyo exemplaire bemba wana eza kopesa mpa na ngai, faut tubanga mosapi, oya kosanga mosapi ti tout déplace ndenge na genre. Nauti kozwa appel ya Mamistone Malewa Elmion Maneka, donc restaurant na ye Mamistone Malewa, ye mutu nkombo na ye Elmioni Maneka. Oyo ya papa Dani Maneka wana oyo Swisse, yango wana oza kokende wana. Donc nde na jambo nazokenda, nakoya lobi epai na yo na 12 heures pour tovwandisa familiale mobimba, toposer question: qu'est-ce qui se passe? Moi te ou qu'est-ce qu'il y a au fond de ça? Mais je dis moi, madame la tortue là où ta petite tête. Bon, ngai nazoya papa Litonge, tomonani. Moyen te. Sikoyo yoka ngai nde naza kolongwa. Naza kokende mbala moko pa ya Nata Mwanza. Ah, Nata Mwanza. Mwana ya mama Albertine Mwanza. Ah. Eh, naza kokende. Yango ya ngai eza kokende. Mais oyebi ndenge liposaki nzembo. Nzembo oyembaki ngai. Nzembo wana oyo oyo opesaka chorus. Oyo opesaka chorus dirige. Ah, nzembo wana oyo tuyembaka louange. Louange, ouais, louange, ouais. Ah, nani oyo aleki nzambe na monene pepe kala aleki nzambe na monene o nani oyo aleki nzambe na monene pepe kale mpe aleki nzambe otanga bakombo franco monene bomadiru monene pepe kale mpe aleki nzambe na monene o shentenga sentenga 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 Shentenga bongo kima na yo Shentenga bongo kima na yo yango ekoti awa oya ya mbwenge pamelanga o mbwenge yarenanga moko mbwenge mbwenge nakabula yo na moto te Sharafi mpe motema ya baptisme kieshe bauti kobienga ngai donc naza prêche il faut nakende. Mais lobi na 12 heures, tout juste là. Tu viendras là-bas. Moni ngai mpe nde naza boye, naza kokende epai ya bosi Nzeza. 150% veya basi kingakati. Mais naza kokende kuna kopesa nga mpe mwa libanga akende na bwaka. Espace Boite Morekinjela, Boula Mashamba na souvenir. Avobima 24. Tyoka agene ya kafu. Koka te. Tokende. Tomonani. Totalani. Nalobi kokende kasi yo olobi na ngai tomonani yo ye komona yo komona na kokende tonge yaya eh vous bien. Pense le roi. Nani? Lobi? Pense le roi. Alungwa wana. Zuba zuba ya mwana. Ilungi solo. Kati. Kati. Mwamba. Avec qui tu as dit. Nazula wana mai yo façon na beti ya jour wana. Ok. Yesu iloko oyo ngai eza kopekisa nanu awa bana oyo balia te bazongisa yango lisusu awa oyo ngai naye nango awa eh, me eloko oyo bakoko na biso bapekisa biso na famille na biso ekoki kokota te me kotala ensemblage ya mwamba na mikate oyo eh, nameka yango nanu soko mpe ezalaka ndenge nini e Bakoko na nga bakusa nga ye. Eh, bakoko oyo bakusa nga ye. Ah, tata. Tata, tata namoni yo. Tata, mama eh. Mama, Itsana. Mama. Oui. Oza boya nanu ah tata. Te, tata tokosa ah tata. Ah mama osala ezalaka te tata. Oh, oh ba jeto nini? Ah. Oh, yango. Naosilaka na mikate na kaka boye naye na deboso nakoti nazwa mai mpo namela yango tata mama azwi mikate naka akosa kokufa. Mama soni papa, mama soni. Yo moko ozopekisa biso tolia mikate te, yo moko yango oyo. Akosa mama tata olamu. Akufi te. Mama soni papa azosala. Oyo eza mama soni. Papa lamuka na okanga. Lamuka. Nalobi nini? Kasi bozo ba camarade na yo. Acheli. Aya kokuta bana masolo awa oyo ya mikate te. Ye moko mwana mobali ati mikate likolo ya eza tonga. Nalobi tata na bino litonge na mama na bino sore. Lobi azalaki kuna. Aye kuyebisa ngai litongesi otie moto yango ndenge awa bana wana bazodia mikati ya mwamba nazopekisa bango bazoyoka te. Mais quand même ye moko yango oyo azolia mikati. Afraka deli donc olie mikati oyo likolo ya mbeki. Litonga litonga nalobi buyoka, nalobi buyoka oyo motu na ngai litonge izanga dangola. Levez-vous debout, litonge. Bon, Zila, malembe wana aza na moto akoso te. Papa na biso na kala, ntango akosilaka kokanga, basimba ye na motu. Ntango basimbaka ye na motu, alamu. Bon, litonge, tout erche butu, tout erche nuit. Moi ali lisana swambeli tukata luboko ya kangi likate. Eza baje na ye. Kata ngai bongo. Alors dangola yo ozali ndeko na ngai, donc mingimingi ya koluba eza te. Donc ndenge namoni yo boye, komi kokamutela ngai badidie bakata ngai bo. Kanga mbanga, kanga mbanga yo. Soki encore yo kamati didie okata ngai bo, donc ndenge koluba, soki ngai nakufi na miniti oyo, yo kokamutela ngai mwasi. Bon, litonge, litonge, comment chaque fois ti likambo yo opekisi? Pardon, yo oza nalobi litonge, oyebi ke yo oza très impoli. Yoka nanu, nayoki bino mpe mingi. Boni boye, mwanga nde na boye nakodaa na kanda yo ya boda abima nakende omoni nake boye nakebengaka mare na Paris, mais maman de garçon bisika siasa. Donc na boye batinganga mpe donc ata saki. Ata saki. Tala ndenge kabo soko kutana gayeri. Nayeba mpe kambani nanga ndekso. Gayeri mwanza badie yo mkate patata kusati meleki. Yo yuka. Donc bino mibale boza ndenge moko. Yo ozwa mama, ozwa tata te, boza ndenge moko bino mibale. Eti yebaki oza kaka mwana ka mama mwasi. Mais tongeli tongeli tonge nasali nini mbuta dango? Même Gladish ya Kamba, soki ayoki makambo oyo akosepela te. Comment chaque fois te yo opekisi bana mikati ya nani, ya mwamba? Ya mwamba. Mais yo moko afraka de dire. Nayebisi, tala, omoni ndenge mikati oyo, ata papa leki na bango Saidi Tsumbu oyo avandaka na mitendi kuna ayebi makambo ya mikati oyo. Donc soki bayebisi ye ngani ya kokufa pamba, pardon. Wo tala misu nya nalobi. Soko bandi kuswesaka na ndako na ngai. Bon chani. Okusala ngani? Oza zoba tata nde ozawa. Oza imbécile ya mbali yo. Espèce de nyomi nyama. Mpori mai ndika ipesipesi. Ozobenga mpori? Oza mpori ko. Yo oza très impoli, oleki un impoli, deux impoli, trois impoli, quatre impoli, donc oza impoli ebele. Nga sikoyo très impoli, yo pene okomi 26 impoli fois 2. Litonge, nga nazokenda, omekaka kotia maboko na yo, makolo na yo, zolo na yo na ndako lipango na ngai te te. Ngai mpe, me ngai naza yuza ndeko na ngai, tokoki kokabwana boye te. Eza ba elere yaka ilere yeli ngai siko yaka te. Deja umina, deja tondola musaka udia isila ngai yawa. Oyebi ngai natindi yo na Jerome Diameni ayawa apesi ngai 300 dungari, nakamati 300 dungari wana, ngai namemi yo tudie malia wawangani ke ngai udia udia eloko na nga te. Jérôme Diameng apesaka biso ezalaka idio te, yoki? Bongo oyo bosi jayo nzinga atindilanga ngai na ya kokanisila yo itaki ndeko na ngai. Apesaka biso mibale ya yo moko te, oyoki ya? Yo sikoyo babandi pesa biso ka biso mbale. Nakebaka na yo. Nga mpe kebaka na yo, bamama na yo lusari ya maniya. Ilongi solo nyama. Oyaka lisusu te. Ilongi baloto lokola wangiri kamati tomati mopanzi moko niyama. Mino na bimpoti nyama. Bawi mingi mingi nde Gemidor TV, mingi mingi Gemidor TV. Bapapa, bamama, bisika izwami bio na mikinji mobimba, mikinji mobimba, bujaki shantu songololo sonabata mbudi nani boyeboye. Chez moi papa dangolo bujelaka. Je salue Deborah Mbaki na Paris. Je t'aime beaucoup chez moi, papa d'Angola. À vous l'antenne. Solo nayabaki na koloba te mbote na bana kini nyonso, mbote na bino bana Gemidor. Nakoloba mingi te, nakiti likolo pamba te, nakiti mpo na koya koyoka sango ya mikate ya mwamba. Napesi bosi Deo Nzinga place ozali mbote no yango na sans oublier Bobi Kimbala na Paris, nabosani yo te. Debora Mbaki mpe yao yango na s'abonner. Nakoloba mingi te, naza na bino. Ah oui, mon cher. Ah oui, mbote na balanzi nyonso to ya Gemidor TV. Shishi. Eza artiste na bino Ritiana. Napesi bambote na ngai na maposte yo Nzinga na azali. Napesi mama bebe Malamba na Ritiana, napesi basalam bisika azali, sans oublier balobi Claudi Matita motema paa malu ya mbanga pasi bos nanga de Nzinga. Omoni travail, omoni bosma okoseka. Tata nanga kila yo kila motata. Bonsoir. Bonsoir. Hey. Napesi mbote na batéléspectateur. Ikuyisa. Oyo Gemidor TV. Bolela biso fort. Biso batelela bino fort. Pesi mbote na nga. Mama. Jérôme. Ya Kese. Nyonso ozo ba bizele. Gemidor nde makambo. Omoni Gemidor nde makambo. Naza na bambote mingi te, napesi mbote na ngai na bana ya potu, bana ya mokinzi mobimba, Congo, Angola, France, Suisse, bino nyonso mbote na bino yango. Napakisi mbote na mama oyo aboti ngai, mama Gabi Miezi Marie, place ozali kuna, napesi yo mbote. Napesi susu mbote na ngai na couple malamu epai ya papa Ido, motema ya mama Eva, mama ya bota Ido. Yango. Gemidor, Gemidor de Gemidor nde makambo mpe nayoki kosupporte makambo nyonso eleka te. Boma ngai. Zambi na ngai. Amona makambo nyonso ndenge eleki, moka amoni.